Sekali nangayo, kelasi nangayo, nasirisi nanuko ya kolateo, salam nangai, masolo nangaye, ayelongolanga pongi, nabetelanga nani yaya, nalingi naya, au nokimani, molimo. Molimo na Nzambe toko masam akita awanase Yesu molimo na Nzambe akita Yesu nakola na maboko na yo kaya kola na kelasi na yo mosukisi elombe tobengi ya molimo santue Aman Pava. Oh maman José Local, mes condoléances à toi maman. Nous avons fortifié mon thème à la bino, a fortifié toute la famille. Qu'au père de Yaya est né à famille, c'est pas facile. Mbote pe na papa Eric Maema na Goma. Namoni si la bisalu na matanga. Namoni si la bisalu na matanga. Baba zaki depuis Saint Joseph eta mabedi. Si la mutu nde azaki te ici pechanga. Eta mutu. Oh. Donc la vérité c'est que soit bien mutu mwata zaki te. Comme baba. Yaka huna yaka. Leke chum tazana ba comédien nyoso. Ye mutaya. Leke chum. Na bien. Producteur. Na morgue lelo. Ngani azaba za prendre na mutu te. Baba ba ba poane. Baba ba ko menga kuna yo moni sila na matanga. Oui. Si la bisalu ayaki bandana Saint Joseph. Nde boye bisinga pona atenda kité. Bango mutu baye bisinga. Tena cinquantenaire. Ka cinquantenaire tanya. Na morgue cinquantenaire. Quand il y a un banda Saint Joseph, si on a habité na kireta, na kuteke na cinquantenaire. Si la bisalu ayaki banda Saint Joseph, baketi cinquante mutu ayete ezakaka irsi peut-être bon moi ezema makasi. Na le bien na mabete, et le premier jour. Et un jour à liboso. Nene yo pardon. Na moni si la maman namoni sila na matanga, namoni sila na matanga baba yaki banda Saint Joseph. Lelo aye ayoki po mutu ayoka katende mutu mabe peut-être pas ça ignorance makambo so to ça ka to kanzi to ça malamu alors que to ça mabe si la bisalu yoko boko milanga si la bisalu aye ngala ko na si la bisalu bien yaka siko batika matanga ngo na mutu bimaki moi ikitaki mataki yaga bia silikaki ezaki pour la million bozalaki nga comme un retard na moneka na kuche au matanga il sait pas ce que zaki tu à quoi mais la moneka kwa matanga la voiture eke damu et ba de mama mais les que tu n'as pas pembeni les que tu n'as pas mieux placé ya vous expliquer ya moi la caméra non que la caméra pas les que tu mais on a hypocrite but maman qui est hypocrite oh tandera mabete na batu oyo matanga eza esika auto sangisa to za bolingo yagabi aza na aza change matanga leketu yagabi aza ndeko ya Diana en tout cas na bato bozo ba mabe na so ba comédien bolo ba cc botika bana ba luko bato ba luko yondo a charger matanga leketu abi makambo eze belé mais par respect à koloba na été ponde bataka na relation bien bata matanga si la kenda qui toujours ba matanga oh yaya bomoni bo baluta ngana lo makambo si la te si la kenda raté mais to lobeli ayoki lelo aye nda ye moto toloba susu te parce que mutu ayokaka nde mutu malamu omoni tokoza makambo ko tosala ngape na za makambo oyo nasalaka par ignorance naokenza naosala bien alors que naosala mabe si la ayaki banda ayaki na Saint Joseph
bakei nini oyo après bakei cinquantenaire akotisi ndeko na ye ya mwasi ti na kati ya morgue nde bapanzani omoni azalaki donc c'est ça mpe na banani na bacomédienne botika kopelisa moto soki oyoki te esika bato balobi kolinga koatire attention ya bato te parce que lelo ezalaki jour bakokolisa ndeko na morgue makambo akoyebake nani azotonga ye gabi yo moko motu ozosisite bato na bato mosusu oyo bayebaki te na bato mosusu bayebaki te oluka otire attention na bango problème eza nini toza biso so bandeko koto bato bavandi baproblème ezanga te tosonaka tomundaka sumaya donc matanga eza esika oyo eza esika moment oyo faut réfléchir eza moment oyo faut réfléchir toka koyeba ta ndeko na biso mwasi kitoko molai mbinga poitrine bassin akufi bongo biso oyo est-ce que biso tomérite kotika na mokili ezaka mawa nzambe donc soki mabe ezali toluka kobongisa olie toluka kobebisa lisusu donc naza na bato oyo bauti kuna bazalaki banda na saint joseph baketi cinquantenaire naza na bango mais c'est juste kaka par respect babi eza mwa baterrain yango eza trop glissant donc daboyi na bango koloba ndeko tanya mabebi ndeko aruna na ndeko leketu baboyi na bango koloba po babi eza trop terrain yango eza mpenza trop polémique to nini mais nga nosengaka na bacomédien bolingo eleki nyonso ye lelo naimonaka vraimen soki kongo ezalaka ya gabi non koto wana ndeko na biso asali imprudence parce que ntango ya banzo maiti savoir soki mpe famille ya dia famille bango koza bayebi na bango makambo wana te bafamille mosusu bazalaka bayebi na bango makambo eleka mpe na youtube te mais biyo moko ntango osisite yango mpo babi moto alobaki kombo ya gabi kuna azalaki te ndeko na ye moko moto aye kosisite yango ntango aye kosisite yango famille mpe ekoza etike bango mwana mpe bafamille nyonso maboma bazala omwa motu mosusu ezalaki nde bongo ekomosu baproblème moto alingaka motu na ye aprotegeaka ye alingaka te toujours eza ya koganga ye gabi aza mokolo kombone ekobandaka kobima na babuzoba te eza mabe donc yo ekoza leki na ye surtout ya makila ndeko sala effort oluka moyeni oprotegeaka ndeko no okomona mpe likambo kozalaka na plaisir abuse te ke ngai nazotomboka mpo bato batomboka oyebi na otomboka te yaya donc fo luka koprotege ndeko na yo okomona mpe likambo mosusu olekisi nano obike likambo esali ya na ngai olie natombola yango nakita na ngai yango moto ebomana mpo ntango babi janifa ya kufi bato bakokomela nga vérité na information mpo zala satani mabe bato bakomeli ngango ebele yo mpo yoki yango na bacommentaire seigneur leketu vérité avec janifa ya kufi janifai vérité na information ibodo akufi te basalaki bongo po desordre omoni desordre ebima mpona bakususu baza na baintention mabe ozomona ezali par rapport mpona koevite eza teke bakimisi ye mpona soki ndeni non ezalaka mpona desordre ebima donc bato ka bazalaki naka bato baka mal intentionné donc ezalaki nango ndeni ndeti nga na kosenga na nene vraiment moto aza numero natindelanga na kobenga ye donc aluka koprotegeaka image ya gabi asali mingi na musique na comédie
donc aza pamba icône ya oloto ko betela fière comme on est ko bandosa kate na babuzo bakoswa na moko be kombo ya Gabi ndi comme ça pour komona ke balobi na bango oyebi no pe koloba mais obika ah o pona ndeko na nga so na tomboli yango et ça bien te tika na zipango pour ça boya ki on a soki peut-être nene o banda ko tomboka te on va attirer attention ba tout pour M sous bandeko na biso ata ngo ba YouTube te peut-être bandeko Diana ba yebi na bango makambo elekate mais jusqu'au temps ba mo tombo ki mutu muso ko o tomboka ni o ba lobi o aloba ki pona ni o pona boy jo mi ba boye e ko e tombo ki kuna pe eye mabe ya oza kakete o bete no pe mutu te yo po yebe ko bunda no te mais ça réputation ndeko na yo bonsoir réputation ndeko na yo battre dans mon pied ça bien il y a Gabi azaka très gentil azaya mo za social ata yebi ote pour so le ko boye bana kala le ko bobona na kala en tout cas ndeko bongi sa place wana mo mukie oui yango nga lobi ba ko za ba lia ba fula mais nga so za besoin protéger ndeko na nga le ko ba lobi ngo à haute voix te nga ba no maita os no maita ngongo te le local bino bosa hypocrite bolo ba c'est nga pena jouer rôle na bino oto na tombo la voix ba cameraman bazaki wana ba youtuber na ba youtubers baza ko ba lo ba ngo chaque jour to mona be ko to kendo bundisa bango te oyebi bandako na bango no kendo bunda te donc ba boba ko ese la ga te to yes sur place non to ko to ba ndako to na ka ko to anenze bino chaque jour na no ensemble et ça yote na bana kasavu pe wa loba donc luka ndeko luka pekoto wana penza po yo no ya makambo mo te kaka na makambo ya Gabi mais na komo mona o sa ngo nze pour l'intérêt na yo pour na yo boko omi yebisa et mais pour so linga ndeko no o linga te aza na ba conflit na ba petit problème o linga ngote en tout cas bongisa koto wana Jani akufi na osa live na oyeba ndeni babe eza lokuta non babe eza lokuta Gazi prise de finition to za makamso akosa to so sa musala biso yo ndo za makamso akosa te nga no kota ki na page zo na page yango ko ngona ngo de trop bonga bana tongo première fois ça live eza siko yo ndo lo koti oza makambo akosa te nga na o mo ko comme de trop Gazi na mbe moi c'est mou pardon oui a commencé à bon pour la visibilité et non pour na Gabi pour son gars na linga ndeko nanga na bi ke lo mo zo salir ye et que ba tabi mista ba ngo likolo te pour mutu moko ta loba ki yango en tout cas ba tu o ba ke meki ba Gabi ayo ka ki le bango mutu loba ki te tita mu ya abanda ko loba ndepe ya Gabi ayo tomboka ya Gabi déjà koli alors ba problème l'équipe pourquoi là donc on va attention nini boy yo tango ça bon ota pour intérêt à visibilité na yo koto wana pe Gabi fa fongola mission ouais faut pas ya kaka ezo kitisa Gabi azo na ba niveau OK ba tout ça ba moni ba yepa ya bonjour boy bozo dindi c'est ça ya mwa mukolo aso na ba mike aso na boy non et pourtant Gabi ye mo comme te ba za bongo te omoni vraiment ndeko soko lila ya na yo abenga Gabi nte mama leki so linga mama leki na yo mekano ko zipaka moi okoyo rappelle likambo leki si ezaki yuma te na mama batanga yo ko yakte parce que no yake no yankete bon mutu musu ba ko zaka o lo bakini za siko ya solo ko sa ni obunda na ote pongo beta matanga musu ba ko biso so to lobi pongo beta matanga o mbate o beta pe mutu mbatate non en fait c'est ça to luka kimia to le lande ko na biso na kimia azaki mutu ba problème te azao loba te azao mutu babitumba te mutu akomimonisa te mutu makasi te
donc matanga na ye ezala matanga kimia donc to évite mpenza non Chubwengo Chubwengo alamule te ezali kabi te mpakotinda ye ya okosi leo ngazanga desordre tunazala desordre ntimi me lelo te leo okosi ya mokolo za desordre nayebaka mpe ke leo ba bulu janga leo nde na desordre te lelo okosi donc en tout cas tolela ndeko na biso na bolingo tolela ye na kimia azalaki moto ya kimia matanga na ye epesa biso so réflexion ke okozala kitoko eza mabele mpo mbinga mwasi bongo tia lala donc nosenga na ye Gabi agarde na ye silence agarde na ye kimia aya kolela ndeko na ye en tout cas alela ndeko na ye mwana malamu merci alela ndeko na ye bacomédien boyeba ke Diana tiki bana mibale bafamille baafricaine toyebi bango bafamille africaine toyebi bango mwana Diana liboso ada na université akoki mpo bokola leki ne kitoko mpo bana ba 15 16 babotaka bakolengela bango après 6 mois après une année nzambe nga pala mi polisi au comportement niveau faut regarder des autres donc toluka kimia toswana te to ezala matanga moya bitumba te to Diana azalaki ne moto bapolémique te bozala mokolo bato ekitaki emataki bakufa bokobimisa des autres bolela motu ndenge aviva na bomoi na ye bolela motu ndenge aviva na bomoi na ye moto aswana te boyo obimisa koswana na matanga na ye pourquoi ngai parerere aswana te toyoka Diana te keye baswanaki kuna ye bazongisanaki non bolela ye ndenge aviva na mokili ya se lelo akosi lelo na desordre te nani Joy Lunga non Joy Lunga namona te Gloria Katai soki Nicolas donc nakika mpona loba totika makambo wana totika tolela Diana na kimia soki likambo eza te kofonde likambo te mpo luka bese mpo komosa abémission bato batinda mbongo te comportement mpe toyebi yango mois prochain RDC oyoka makasi namonaki naoluka na vérifie information mpo nga alinga aloba likambo te kaka bo naoluka na vérifie information bongo na koya wayala epali mobali pesanga Christian Mbote na Turquie ebayisaka na Sitoshimo
donc tolela Diana na bakotanga bakomba bato aza te oyo afingaki non totika totika makambo wana en tout cas tolela na kimia natika lobi nokita sur place bon j'ai bien ba image donc bon yo ba nyonso lobi merci beaucoup Jennifer Zasaïdi merci beaucoup ya Joël Tandou ma grande sœur chérie je t'aime